Parce que tozo remarquer basali mingi on dirait sens ya kimosali eza lisusu te. Tomi ko se considérer comme expert, comme baprofessionnel, alors que na mosala oyo Nzambe abengeli biso, baexpert balaka te, baprofessionnel mpe balaka te. Chaque jour on a besoin d'apprendre. Donc Nzambe amesana na motu te. Nzambe balukaka ye, Nzambe basalelaka ye mpe Nzambe batosaka. Activité lobi ya campagne d'évangélisation oyo eza dénommé "L'homme qu'on appelle Jésus". Alors ekosalema kobanda lobi vendredi kino dimanche. Lobi vendredi le 19, samedi le 20, mpe tokoclôturer dimanche le 21. Ebanda kobanda na ngonga ya 16 heures mpo tokende kosukisa au plus tard ba 19 heures. Eza po epermettre bato bali Nzambe te, bayebi Yesu Kristu te, bamba Yesu lokola mokonzi mpe mobikisi na bango. Tokanisaki na basali na Nzambe e tosisa basali na Nzambe lobi. Lobi wana, à partir ya 15h30, démarrer événement na biso. Ekozala une grande bénédiction, mama vérité. Merci beaucoup. Yaka na mosala monene ezobanda lobi oyo. Ekozala bongo na motei lokola le révérend Luzolo Raphaël, évangéliste Denis Ngonde ya Bangonde. Na wapi? Na place oyo babengi bar ya Ndombele. Donc oyo okomi kaka, otuni bar ya Ndombele, baolakisa yo. Maladi nyonso, lobiko ezali. Problème nyonso, solution ezali. Vérité Makiese Niki, grâce sur grâce. Vérité Makiese bika ya kuntela vérité. Uzeyiki salu eh, eh. Vérité Makiese tika nayebisa yo Niki. Oyebi mosala eh. Shalom, shalom à tous les chrétiens du monde, bato nyonso boza partout, oyo toadoraka notre Seigneur Jésus-Christ de Nazareth, les rejetons et la postérité de David, tout est possible, le Dieu qui dit un mot, et les choses s'accomplissent dans nos vies. Vraiment, par grosse salutation, na abonné tout ya VMAK TV, et pourquoi pas na abonné ya Saute Mouton TV, bipai wapi mutu ya binge shinge, autrement dit, monoko Moïse elalaka. Vraiment, VMAK TV, Maman Vérité Makiese, la polyvalente, quatre fois maman, bakopesa Nzambe raison, Dieu n'a pas tort, aza awa na kati ya maboko na ye toujours koluka bantoma, batata, ndenge kaka mesana koyebisa bino, batata oyo base sacrifia, bakota na système ya généalogie, babuka mabolongo ntango nyonso olala, bango bazobundela mpona likambo moko ezwa solution na vie na yo. Vraiment, naza na notre papa, papa ye moko akose présente. Naza na ntoma awuti na Congo RDC, ndenge tomesana koloba Zaire. Shalom, papa. Shalom, mama journaliste. Merci, papa, tosepeli komona yo. Merci, le plaisir est partagé. Ya, merci beaucoup. Nayebi ke tokoyamba papa, toyeba mission nini oyo papa aye kosala na mboka na biso ya Angola, précisement na capitale ya Luanda. Lelo toza kaka na nonse oyo tozolobela na croisade, campagne d'évangélisation pour que âme moko ezala sauvé. Papa, tomoni affiche eza libanda mpona campagne na biso. Papa, okoki koloba nini mpona activité oyo ezobanda lobi vendredi? Bien, merci mama. Topesi nano lokumu epai ya Nzambe oyo asuki biso tolonga place tolongaki kino tokoma na Lwanda awa. Totondi ye, torendre des actions de grâce epai na ye. Alors, mpona motuna na yo, tozobanda une grande activité lobi ya campagne d'évangélisation oyo eza dénommé "L'homme qu'on appelle Jésus". Alors ekosalema kobanda lobi vendredi kino dimanche. Lobi vendredi le 19, samedi le 20, mpe tokoclôturer dimanche le 21. Ebanda kobanda na ngonga ya 16 heures mpo tokende kosukisa au plus tard ba 19 heures. Donc eza awa na mabor na Galaon, justement na balabala ya Ndombele. Kuna nde place milulu yango ekozala, mpe milulu wana ekosimbama to ekotambolisama. Motei na biso eza le révérend Natalis Raphaël Luzolo, ye nde aza orateur principal. ya milulu wana. Ok, merci beaucoup papa John na sima caméra, serré papa image, zoomé makasi papa, message yo okopesa na bandeko nyonso baza na kati ya capitale na biso na kati ya Luanda. Pesa mpe na bato mosusu oyo baza na ba province soki balandi message oloba hmm, nga fo nakende kotemo nayoki wana seli makambo ya minene eza na kati message nini na bandeko nyonso baza na Angola? Oui, message eza kaka moko, eza message ya appel na programme wana. Tobengisi bandeko euh, mingimingi surtout oyo bayebi nanu te Yesu, oyo bayambi nanu Yesu te. Tobengisi bino mpo boya koyoka liloba na Nzambe mpe bosala bokutani na Nkolo Yesu Kristo Masiya. Mpe tobengisi bana na Nzambe nyonso eh, oyo baza na Luanda awa mpe libanda na ye malobi tomonisama na programme wana mpo tomema un apport considérable oyo ekosala vraiment que euh, réussite mpe succès ezala assuré. Toyebi que la foule attire la foule. Soki biso bana na Nzambe nanu to répondre, les autres oyo bakomona yango mpe ndenge tozoya bango mpe kozwa esengo ya koya na kati na programme wana. Donc to lancer vraiment cet appel ya bolingo na kati na programme oyo tobengi biso tomonana, to répondre massivement. La gloire ekozala kaka ya Nzambe. Nzambe moto akozwa gloire. Boyei malamu kobanda vendredi lobi le 19 kino dimanche le 21. Programme eza na pokwa ndenge tolobi kobanda 16h ti 19h nde ti 18h30 plutôt nde tobanda koyeba kosala mabongisi na biso. Ok, merci beaucoup papa. Yango kaka message oyo tozalaki nango mposa papa apesa na bana Nzambe nyonso oyo boza partout. Bobosana te, bokopesa Nzambe raison, Dieu n'a pas tort. Ok, vraiment tozo continuer, toza sikoyo na notre papa le révérend Ngina Mao. Ntango nazomba papa Ngina Mao, tozomona directement église Shekina eza partout. Bonjour papa. Oui, bonjour maman Kessé. Papa opesi nga susu, opesi vieux Maki lisusu espace. Eh, depuis na confinement wana nazolandalanda bino na bandako. Merci beaucoup papa. Toza kaka po tolobela événement na biso oyo ezobanda lobi vendredi le 19 ekosuka dimanche. Toza na posa message ya papa etraverse ba frontière ekoma bisika oyo meme ntina lodebar bisika moto moko aza wana aza na posaka ya message wana ekomela bango. Papa, message sur événement na biso ezobanda lobi. Mama, nalobi merci mpona kopesanga parole. D'abord nayi nabanda na ebandeli oyokuta biso na conférence. Nganaki na mateya lelo, sujet na ngai ezalaki la manutention dans le ministère. Parce que tozo remarquer basali mingi, on dirait sens ya kimosali eza lisusu te. Tomi kose considérer comme expert, comme baprofessionnel, alors que na mosala oyo Nzambe abengeli biso, baexpert balaka te, baprofessionnel mpe balaka te. Chaque jour on a besoin d'apprendre. Donc Nzambe amesana na motu te. Nzambe balukaka ye, Nzambe basalelaka ye mpe Nzambe batosaka ye. Donc soki vraiment tocomprendre que obiangama epa na Nkolo, alors tokosala selon ndenge Nkolo alingi tozala. Donc moto akomitia likolo ya basusu aza to mpe totia na sa basusu aza te. Chaque moto aza na pierre naza koapporter pour édification ya corps ya Christ. Donc tant tobeyi mateo la manutention, c'est pour dire que quelque part il faut tozonga mpe kati na biso, totalaka ndenge tozokendela mpe ndenge toservir Nkolo. Lelo babétise ekomi ebele na ba soi-disant homme de Dieu, baventure, babétise ebele. Olie Nzambe atombwana, alors toma koma Nzambe ezokita. Nzambe abenga biso po tosala bakombo na biso te, mais po tosala kombo na ye. Yango raison pour laquelle milulu ezoleka vandana na conférence mpe Dieu voulant vendredi alobi campagne ekosalema. Donc campagne eza juste mpona koalerte Rwanda, Angola ke bientôt Yesu akoya. Amen. Faut tozala vraiment sérieux, tozala prudent, tose préparer mpona koyamba Nkolo Yesu azali koya. Donc euh, je crois que na nzela campagne faut eza na raison ya koatteindre le non atteint. Bato na bayambami te, tokute na bango te, bayebake Nkolo azali mpe Nkolo azali. Amen et gloire au Seigneur. À bientôt, Maranatha, Jésus-Christ. Viens. Yesu aza na nzela azoya bamosusu balobi ah, banda boloba ti lelo tokanaka kokola te tokola tobotamaka te tobotama mais eza na basigne ya fin du temps déjà ezomonana makambo bible eloba eza ko s'accomplir du jour au jour donc tozala prudent tokeba merci beaucoup papa yango kaka ozalaki na merci beaucoup merci kola pambola amen papa Maman, tozo continuer na notre papa le visionnaire de l'église ensemble de Jésus-Christ Emmanuel, notre papa Raphaël Luzolo, c'est votre humble présentatrice, hein? Maman Vérité, Makese Niki la polyvalente, quatre fois maman Bakopesa Nzambe, raison toza na papa na biso ye mpe apesa message eh, mpona événement na biso oyo ezobanda lobi vendredi le 19. Shalom papa. Shalom mama VKP. Yango wana nde esaka ngai. Amen papa, merci beaucoup. Vraiment nazwi papa kaka mpona annonce ya événement ya campagne d'évangélisation croisade oyo ezobanda lobi, ezobanda lobi vendredi na maboko esila dimanche. Papa, message okozala nini? Okay. Okozala visionnaire ya activité oyo ya programme ya milulu oyo, message ya makasi na bana na Nzambe nyonso oyo bazolanda yo partout dans le monde. Merci beaucoup na bandeko oyo na biso. Shalom, tika Nzambe amona bino mpe apambola bino na nkombo ya Yesu Kristo. Ndenge mama Verité ati oloba, toza na événement ya monene ya monene oyo ezobanda lobi. C'est vrai que toti obanda na conférence wana, nakanisaki mpona basali na Nzambe, toteyami mpenza lokola conférence esila lobi vendredi na 12 heures na pokwa nango nde tokota na grande croisade d'évangélisation à partir ya 15 heures, 17h30, 18h tosilisi. Vraiment ekozala malamu makasi parce que sur homme chaman Jésus Christ, l'homme qu'on appelle Jésus-Christ, sera une grande bénédiction. Eza pour permettre bato balingi Nzambe te, bayebi Yesu Kristo te, bamba Yesu mokonzi mpe mobikisi na bango. Tokanisaki na basali na Nzambe e tosisa basali na Nzambe lobi lobi wana à partir ya 15h30 démarrer événement na biso. Ekozala une grande bénédiction, mama Vérité. Merci beaucoup, merci. Ekozala une grande bénédiction. Eza kaka mpona mpate moko ayamba Yesu Masiya. Papa, nakanisa nalobi na ngango deja mingi. Ezala bien papa koloba ngo bit ya campagne oyo eza nini? En fait, soki conférence ezalaki mpona koekipe basali Nzambe oyo, nakanisaki na deux volets. Nakanisaki baninga na nga toyoka, baninga na nga topambolama na nzela batata bate biso. Nasuki wana te, nalaki mpe bango bayebi Yesu Kristu te, baya pa Yesu po Yesu aza bien. Tika na biso, Yesu aza bien. Nga na témoin makambo Nzambe osala, bango Yesu asala. Alors nalingaki ezalaka mpona nga moko te, mais ezala mpe mpona moto moko, mpate moko ya Yesu Kristu abongola motema ayepa Yesu. Message ezalaka Yesu alingi yo, ezalaki epa Yesu. E lobi wana rendez-vous, tona rendez-vous. Vraiment, rendez-vous à ne pas manquer. Yesu alingi yo, wana maloba ya mosali ya Nzambe. Bisika nyonso okutami, message ezaka ke Yesu alingi yo. Ekozala malamu soki ozala na biso elongo na campagne d'évangélisation oyo ezobanda lobi le 19. Tika Nzambe ya lola apambola bino. Kobosana te. Ah, ok, vraiment John papa mpona adresse mpe banimero ya telefone. Voilà, topesa adresse mpo bandeko baza ngambo ngambo quand même bayeba bisika nini. Oui, oui, c'est très important. Milulu wana ekozala. Alors toza na avenue, croisement avenue Ndombe na Afos. Bandeko nyonso bakozala na imbonder mabor. Soki otuni terrain Ndombele, otuni kaka naokenda taka Ndombele, soki okomi wana kaka événement eza place wana. Donc rendez-vous vraiment na motokere, parce que soki na motokere oke naokoma na Ndombele, bayebi yango partout. Donc tobengisi bato baza na Ojaenda, baza na Bapalanka, Barosha, Bakikolo, partout Petrangol, baya. Soki okomi kaka na imbondele oyo otuni kaka Ndombele, balakisa vraiment. Donc adresse eza yango na kaka na Ndombele. Ok, merci beaucoup Boya Ebele. Bobosana te bosabone, bolike, bopartage Vmake TV mpe bobosana te na chaîne na biso Saute Mouton TV bipai wapi Bing Shing, autrement dit monoko Moïse alalaka de London bango te. Merci beaucoup, toujours continuer, tous na notre papa pasteur Rigene, l'homme de Dieu, l'homme de feu, ye mpe akosexprime, amanifeste joie mpona makambo oyo ya minene ezokomela biso lobi, makambo ya minene, croisade, campagne d'évangélisation oyo ezobanda lobi le 19. Toza mpe na pasteur Rigene, ye mpe aza na liloba ya koloba. Shalom papa. Shalom mama. Ok, micro na maboko na yo. Merci mama Makiese. Shalom peuple de Dieu, baye nyonso bazolanda biso de partout. Nzambe apambola biso. C'est votre frère, le frère Rigen Mouyalo. Mama Makiese auti koloba, je suis pasteur na communauté AJC. Nalingaki nabengisa na bandeko nyonso bazolanda biso partout tozali, okolanda biso na chaîne oyo eza liboso na biso. Tobengisi yo lobi, yaka na mosala monene ezobanda lobi oyo ekozala bongo na motei lokola le révérend Luzolo Raphaël, évangéliste Denis Ngonde ya Bangonde, na wapi na place oyo babengi bar ya Ndombele. Donc okomi kaka otuni bar ya Ndombele, baolakisa yo maladi nyonso lobiko ezali, problème nyonso solution ezali. Bongo thème tozolobela nani yango? Yesu. Yesu aza puissance likolo ya bapuissant, bapuissance nyonso. Invité yo lobi, yaka na ka nyonso, Jésus Christ aza solution. Amen. Que Dieu vous bénisse et God bless you.